nga pe naza moi muke ça va. En tout cas vidéo lelo nangaki eza un peu différent na ba vidéo auto salaka nyaso ya ndako lelo nangaki vraiment na solo la pour lelo eza le 1er décembre 2020 nga nabwisa mama na ngai na le 1er décembre 2018 ça fait lelo 2 ans banda nabwisi mama na nga yana ningaki to partager mukie nenga to partager muke na ba ndeko ta mususu yo pezo le kana situation na ngai na ba o pe ba komi na situation na ngai te nenga ka to solola kwa to solola tant que to za ba mama tant que mama tant que to za batu nenga to solola muke nenga kina loba muke pona mama na ngai eza lokola moi mama na nga komona zaki meya batu mingi ba ibi na Marie Claire ninga na lobela tant que mama langa aza mama moko malamu pona ngai pona biso mama na biso zaki mama malamu asala ebele tant que mama pona bana na ye bazala bien asala ba sacrifice ebele pona bana na ye poto zala bien lelo po mona nga pe jali na temi na miso batu na temi na mwaki na ndako akei rendez-vous na hôpital eti mutu nyonso to akenda ka rendez-vous na hôpital akolaki na ye akoli ne ya grave te mama nanga kufina 57 ans nzoto kaka nde ezalaka nzoto ezotungisa ndenge ezalaka koki rendez-vous na hôpital ake rendez-vous na hôpital akenda rendez-vous na 16 octobre akenda rendez-vous na hôpital biso soso yebi na ndako papa yebi na ndako ke mama ake rendez-vous nga pe na yebi ke na bandeko na nga to yebi ke pa yebisa biso kaza na rendez-vous na hôpital ake rendez-vous na hôpital. Alors maman abiso akenda rendez-vous na hôpital ne tolo babwe mama zonga ndako te azongi ndako na cercueil ndenge ezala kaka balekisi na cercueil eyozwa biso poto kende église mama abiso azonga ndako na cercueil atikala azonga suki banda kenda rendez-vous po elakisa biso ke nyonso to toza nango na kati ya mokili eza vanité de vanité kolata ndaku oni mama satiki bilamba atiki biloko atiki ndaku na ye wabande ko vanda wabande ko bongisa tout le temps ela kisike nyoso tuna mukio to zanango eza vanité de vanité mama sande sepsa bibi nzoto ze loko te nzoto o to lesa o to latisa lobi epesa biso merci te yana ngai na loba na ba oyo ndeko yo mto zaka jalousie na baninga koza jalousie na muninga ndeko efuto elo moko te oyeba te ke nyonso tuna kasa mokili eza nango elote eza eloko te biso ozalaka motema mama azalaki motema malamu makasi azalaki mama malamu na asite eza na motu moko te oyo aloba nanga ke naza na problème na mama na bino obe mama na bino asalanga boye asalanga be mama ayebi kosangisa bana abokolaka bana bandeko lokola bana na ye avandaka na bato bien azalaka nta na problème ta mama moko kimia ya osaka nango te ayeba te ye moko abi jali naza bezo ozala na bakamaradi te bakamaradi na ye eza bana na ngai bakamaradi na ye eza bana na ye mama moko exemple ozomona ke bakamaradi na ngai bandoki de tipa mama na nga po basenga advice po basenga conseil po beke mama moko azali na baproblème te azali te ke bamama oyo mwana camarade ya mwana be mutu ayepa na yo asengi yo conseil yo kioke to ngai yo kioke beta liso ma biso te atanga moko to camarade na nga bakende basona ma biso atanga moko to ata biso tikala yesa biso te ke basololi nini alobi nini omona mama motema monene mama bolingo mama biso tosali mabe amona mabe yo nosali te mama biso azaki ne parfait te po toza mutu aza parfait zaka nzambe biso bato nasa moki toza mabe na biso mama biso bolamu na ye nde banda kocouvrir mabe na ye bolamu mama na biso yango banda kocouvrir mabe na ye mama moko bien boboto azota likambo na mutu te ntango akufi fo mona mutu nyonso azaki touché po azaki mama malamu mama gentil mama moko kimia ovanda na ye otika ozwa likambo te alors que bamama yango na ngina lobela bamama biso pe bamama tozwa quand même leson na place ya biloko wana mama ntango oza mama efo oyeba kokipe bana na yo bien kipe bana no bien po lelo soko oza te bana no balela yo bien
bana ba kundo bien bana ba tika na ba memory ya bien ke mama biso banda occupé biso bien mama biso banda occupé biso ozala mama te ke bana na yo occupara bango te ba mama na biso na Afrique kutu nga na kola na nga na Afrique mama te na yebi ebele ya Afrique te mais na oto yoka na oto mona quand par exemple na ba théâtre na tala ngo trop te mais to yebi ba mama ebele na sa kamera na moka lela mama na biso abandaki koteka nyonso po biso tozala bien mama obima tala kifunda ya ndunda obe ya makala obe ya bakoni nyonso tona po atangisa bana na ye nyonso tona po bana na ye balia nyonso tona po bana na ye bakende classe po bana balia po na pokwa isi feta moto epela bana balia alors que nzambe asali biso grâce to na kati ya poto mama osani po na bana na yo osani po na bana na yo yo oloba kaka tenga na osela bana na basombela lupango mais mama yo osombeli bana nini oseleli bango nini kosomba lupango na kisasa eza nango mabe te eza mpona yo ntango mosusu na famille na yo mais eza mpona bana te ndeti ngai mpe mama mokolo bende na temi boye na oloba te ke na okeva na kisasa mpona koli na poto eza te ke mpona kisasa te alors ke bana biso oyo tozobota awa naza si te bana na babakele lupango wana ke yo oza te bakeva na kisasa eza lupango mpona famille na yo bovanda te luka koinvestir soko omoni osomba lupango na kisasa eza mabe te ya mboka na biso mais salela bana no mpe place bazali kipe bana bien bana bakendaka classe propre bana bazala na place ya kolala ya bien momo na poto ezopesa pasi bamama mosusu bana bazala na place ya kolala te bana place ya kolala eza ya malonga te mbana barido ya bien te badra ya bien te mbeto ya bien te mama yo vivre na lix oza na mbeto ya bien oke kisasa ozotinda bambongo na kisasa opesi osombela mwana no ketch ya cher ozobake mbongo eza mbongo eza mbongo sima mama kipe bana na yo po lelo so oza te bana bakunda yo biso kunde mama biso na honneur tokunde mama biso na honneur eza bana te mala kumisaka tokunde mama biso na honneur po toza ba riche te toza na biso to débrouillera na biso mais na oyo mama wana sala po na biso na oyo azolakisa oyo azomine oyo aza po na biso yango tosepelaki yo tobi tozana eloko mosusu ya kosala te po mama wana eloko asuka efo tosalela ya tokunda ye na honneur nyonso topesa ye honneur oyo azo deserve yango topesa ye honneur oyo azo mérité yango alors mama kipe bana na yo bien et puis bana pe ekamusaka ngai komona moto azolobanga ke ngai mama biso tosolola te yaya mama na yo mama za papa za lelo so baza te moto alingo lokola mama na aza te apa nzambe moto akolingo lokola mama na yo aza te mama aza nyonso ndeti nga boye omoni nga lelo boye nalali te butu mbimba na olela mama na nga pasa nesilaka te po aza nyonso mpo na nga aza nyonso nga ata na katikati ya butu na obenga mama ya biso oya na katikati ya butu na obenga mama nyonso tu no matter what time na obenga mama nga na pasi mwana mama nga moko pasi mama na pasi kobota mama biso eza ya 4h ta 3h du matin mama mso lo bakete na ya na tonga mama biso te kaka na butu na omona 10 minutes ebele na papa biso ba parquer na se baye mama biso no nyonso na kobenge mama mwana fièvre akoya nga moko nazobela akoya tanzo to eza bien te akoya ko masenga ou de livre akopriele bana bolingwa mama wana alors lelo soko zangi mama wana oyo komisa yo okoma mpoli pa mama na yo oyo yoka mosusu ndenge azo déborder mama ne ba langage otali lobi non oyo kosobosa na ke ya mwasi yo po oza mama yo po oza mama se bana ba un jour oyo sana mama na obana pe ba sana na yo kipe mama na yo bien sombela liputa soka linga liputa mema e restaurant tala biso lelo mama na nga lia mbongo na nga te mama na nga koma lia mbongo na ba fleur yo ke bongsela ye place azali ko bongsela ye tombo ko bongsela yo place mama koma lia mama to yo mama oyo za na chance nzamba pesi yo grâce ozana mama na yo ya kipe mama wana kipe mama na yo aza mama ata mama aka alobaka mama aza mama ka ye wana mako za naye selo la zate mususu azali kwa remplacer azate
ako remplacer mama na azate kipe mama yaya nga za ba misko ba pel manqué on surtout na mama na vie na regreta ngo ezate pona ça qu'on a ko non nga mama nga to so la 10 fois na mkolo 10 fois na mkolo mama bisa vanza benga osani na olamba osani yona ndaku na yo wana ndaku no ko clean ngo ko kombo lo biso ko sala ngo to seki mama bisa akobenga nga 10 fois na mukolo akoyeba journée makamisi na saki na mukolo 10 fois na mukolo na ko sabinote 10 fois na mukolo mama bisa benga nga 10 fois na vanda boye o mona kaka benga nga peut-être pour porte na ser mo belela ngai na bana to kende boye aye na ba chasser aye na babitabe aye na baba fruit aye ta mususu mona ba chicken and chips aye pesa ba koko na ye ko yo ba chasser to tamara ba chasser bebe etali yote na ye ba koko na ngai eso degré ya bolingo ya mama wana bolam mama na sala pona ngai asala pona bandeko na ngai bolam wana egangaka bolam wana egangaka bolamu egangaka kipe mama yaya so ça mama nzamba pese ngolu uzana na mama na o simbai mama nde za camarade na yo mama na yo aza camarade na yo yanga aza camarade na biso totambola ngai mama na leki na nga mwasi babenga biso ba sisters mama biso lo no stebimi ya ba jeune usombela nga pena ninyango si afika singa na somba nga moko mama biso ngane na ko mamkolo bwe nana ndaku na nga mama nga sombela nga bilamba abando sombela bilamba ata sombela nga size 20 talela mbabu neni ole kale tebana ze munene bebe nga big mama jamaa ze munene sombela nga tala size 20 nga nzana na size soki 16 ya sombela size 20 toko seka asombe biloko me ato sepe na mama na ngai mona kina zaka mwana ye asombela ngai okipenga asombela bakoko na menga pe asomba asona mona ila babu jali mona ki chemise mo bona sepe na ngwa na sombeli yo pe ngai singyo chemise na sombeli yo chemise za kitoko mama asala ngo pa leki na nga asala ngo pa ndeko na nga mibali asala ngo pe pa na ngai asala ngo pa leki na ngai douche asala ngo pe pa ndeko na nga mibali asala ngo pe pa na ngai po aza mama otala ke bana na nga na memi 9 mois ya mama memi 9 mois na libumu uloba ke mama na asandoki na poto mingi bakoma benga mama baba ndoki ya be careful mama ozo benga ndoki yo poza mama oza na bana lobi yo sali mama na yo lobi pe bana ba osalo ngo na biso basi ozo ya mabala mabo kilo na ozo benge ndoki mabo kilo ta yo benge ndoki pozo bosa ke un jour yo poko za mabo kilo yo pe ba ko bengo pe ndoki Voilà mon qui babi mon qui les amis qui est les amis nene mais ça peut mon qui est donc nous surtout ça mon qui est le quoi si que zate et le quoi si quand ça mon qui les zate mon qui et balukaka oh attends na 1900 mo tondo tabandota kala balangweta bando benga balangweta lo to mo benga okanga da limite so na za ronga et là ça que ata fashion auto mo ke bimisi et bimi na on sikate ya sikeza te na mukilio ya sikeza te non ça veut dire que on surtout tout ça ma béni tout ça là na bolam to futa kaka na si likolote to futa kaka na si donc mokili ekendaka e balukaka donc oyo ma bezo sala o futa ngo ya bolam po sala o futa ngo mokili za bongo what goes around comes right back around alors que tout ça la be careful na linga kaka na partager temps oyo na bino bandeko oyo pe bakufeli mama bakufela ndeko kufela mutu moko spécial na kati ya vie na yo ou bien oyo a rejoindre nga na côté naza na oyebisa o boye lelo na koyebisa o lelo eza za makasi oyo pasi oyo esila na ngote nga so na kanisa ezonga kasika pasi esila na ngote mais we learn ya ko live na yango to yekolaka ko vivre na yango oyekola ko vivre na pasi na yo mais nzambe ya likolo to yebake to kanisa ke ba mususu kutu
mama boti kaka boye akufi bamso bamona mama abango te nga ku nzambe apesa nga grâce boye yo mpe nzambe apesa yo grâce okoma mokolo ke mama akei obe papa akei obe mutu moko yo olingaka akei liwa nzambe moto atia liwa mutu oyo olingaka akei nzambe moto ayebi the best mpona biso ayebi olamu mpona biso ntango mosusu nzambe atikaki mama na nga na vie andi amonaki nga souffrir mingi nga abi te nazwa ye ake kopema eza nde nakoma koanalyse yango alors que bapasi oyo ozoleka ntango mosusu nde balobaka tante na ngai nato koswani dernière fois tante na ngai Zizel nato koswani dernière fois nazolelele kutu nga abi mama ya biso po mwana ngai mobali ya liboso alors que 15 ans azalaki ye aza beba mama na ngai aza koamona suka mama na ngai choc moko nazwa na vie nayebaka te ke pasi wana ezalaka bongo camarade na ngai bibiche akufela mama une année avant ngai soka olela mama na ye aza so abenga olela mwana ka telefone na opesa conseil bien kopesa conseil eza bien opesi na conseil eza nango bien kopesa moninga conseil akufeli mais so oleka na place wana ya leki te oyeba pasa oyoka te ngai nazalaki témoin nango nayebaki te camarade nanga soka banzi olela ayaya tika mama saki ayi tika mama pema ande sanga jali oyeba yokunga na oyoka te alors que moko pasi wana ekolela ngai nayoka na tuna ye na biyaya pasi yango esalaka boye yaya pasi ande esalaka pasi boye mama bombela ngai atala ngai azangi na loba nzoto oyo eza eloko pamba bongisa nde bien wakati na yo bongisa motema na yo yango monike mama ya biso mtonamu na bato bafandi balamu na biso mazaka na nini te yake jalousie moto po nyonso tu nayebi eza vanité nga na mona nde mama ya biso azwa mpe masuka nde mama biso akokata motema biso nyonso bani tova tobalukile na mbeto toma nde mama biso akokata motema nde moto akokende akei mpenza akei pia po malili elase nyonso to oza ndako ya kitoko oza bamituka ozani eza vanité po mama biso atika ndako na ye abongisa mpe ndako na ye atika ndako na ye atika bilamba na ye asomba basuper atongisi bamaputa na ye kitoko atika na mosusu kutu ya sika na alata te ekenda Kinshasa mpona olakisa biso ke vie nyonso tu eya nango elo te eya vanité de vanité yaya motema mabe na moninga mpona nini motema mabe na moninga mpo wani mpo omoni moninga ozo eza nango elo te totika ngo po biso sotu liwe esami na mutu nyonso tu moto aza na temps na ye nini vie eza lokola toza na bis nde toza na bis na terminus na okiti otika nyonso toyaki na mokili toyaki na elo te tozonga mpe na elo te ntango mosusu kutu ntango toyaki na mokili toyaki na bilamba te toyeka aboye na bomoto boye ntango mosusu ere okufa kutu okufa ntango mosusu na liputa obe na jipi obe na robe oyo baolatisa obe na veste bafiere ani tosalaka okeyina na moninga opo aza na oyo eza na oyo eza elo te yaya eza vanité te bongisa kati na yo bongisa kati na yo mpo enjiko okutana na nzambe na yo bongisa kati na yo mpo ozala bien mpo bolamu etambola na bana na yo mama na biso motema malamu na monene apesa biso bana na ye na moto motema monene tovanda bien na moto aza bien na biso moto na moni oza bien nanga te nabendani naza bongo oza bien te nanga nabendani na oyo todebrouillaka tosangani take moko tosali ke mama na biso tokunde na honneur nyonso tu oyo tomoni ke azomérite yango mais mama lelo so lelo oza te bana no banokaniso na nini papa mama so lelo ke oza te mpo moto aza libela moto aza libanga na mokili aza te biso sotofu toyebaka ke un jour tozala te tokufa ebongo nini na nsima oyo otika na nsima na yo obongisi nini mpona bana na yo osali nini mpona bango mpo bango mpe batala ke mama ya biso asaleli biso ebele mpo biso mpe toluka tosalela mama wana mpe nasombele par exemple mpa nasombela ye ndako
ba mama hormona mama ozo négliger bana oyo moko memi 9 mois na libumu oyo moko memi 9 mois na libumu ozo bon ozo sala bango lokwa ozo sala bana mutu mususu ata ku bana mutu mususu ngo fo nyokola bango mwana nyonso tu oyo moni ata aza balabala asaka mwana asa mwana mama biso la sa biso eloko wana abisi so abi soko zo nyokola mwana muninga bénédiction to kena mwana muninga bana yo obibisa de oya yo zwa bana muninga bien po bene bana nyonso tu bazala béni po so zo nyokola oya muninga oyebite ke tango zo nyokola o nyokole te o bénir yende o bana mama bana lelo soko zate est-ce que bana ba kunda ona nini lelo soko yo zate est-ce que bana ba kunda na bolingo nyonso tu na passe so ka mama na biso to kunde na honneur ba sala ngo qui est le cimetière no ba boaki yo ka ba sokelo ba zelu bongo ba tiki nini na oka ba bosa kuke ba tsaka tombo poza ki mama lam te pona bango tous a mama exemple tous a malamu pona bana biso bunda pona bana na yo bana bazanga eloko te ngalo bango na lamuka 6h sina ngina kola na pe pungi me bana na ngai na la jeune garçon na ngai a posa quelque chose comme na somba ma papa ba mobile na to travailler makasi poni po bana so baza bien mwana ngazanga eloko te aleli na pesi tant na pesa bana ba yebi importance ya olukambo ba importance ya passe ya mbongo na on la kisabango mais elle même tapé ba ko souffrir te ba ko mona pasité tout ça maman exemple pour na bana biso tant yo zo vivre vie pesa exemple pour na bana maman muté amabe na baba ninga olo na ni pa bana yo mama ka kolinga kufinga bato linga ko lobelo mabe bato olika ka ba conflit papa mama ba mona ko mama mukolo zo sona na nyoso tu olo na ni pa bana yo bisto yebi angote na yebi angote yango nazala ke la linga ba problème te mutu soko memela ba problème na kata kamba mo pona linga oswana te po mama biso na to yebi angote to linga oswana te to linga so makele te to linga ba problème te po to kuto po mama so mapsa sa bon mama mo calme mama mo kimia linga ba mte o mone kuna camarade te mama so no peksa ba camarade j'ai ali ba camarade te mama ba camarade te abande olinga te abande olinga te ba ketika kama mama kufinga na zo place azana ete vanda na yo bato bayaka balobaka nga na zo place mama na okipe vanda na yo mama za moko ba change ka ete mama taza kizengi aza mama ataza mutali boma aza mama na yo kipe mama so esenga sa mama puta so mbele li puta so esengi ke ali alesa mama bimisa mama restaurant holiday mama tambusa mama kipe mama na yo mama na yo les camarades na yo meilleur ami na yo eza mama na yo meilleur ami na yo eza mama na yo yaya o négliger mama na otin na basi boya kama bala biso basi to ya mabala na kati ya famille bato okomo benga mabo kilo ndoki oyebi pasi bolamu poto buka bolamu muninga sali bolamu betela maboko bwakela ba fleur asali mabe benda yebisa ye mais ko jalousie muninga te totika jalousie comme ya sali bwenga pe fona sala ka bona koma lokola ye na kimutema mabe no yaya to suika awate estuki kaka awate bongisa kati na yo po nzambe na lola yamba yo bongisa kati na yo po osunga tango mususu de bana na yo omikanga nzela liko mutama mabe na bana baninga omikanga nzela pona bana baninga mutama mabe futaka te yo nazana passe na ngana mutema mais nalingaki to partager ngona bino na yebi keze loko différent et loko mo différent par rapport ya chaîne na ngai mais nalingaki pe tant mususu na soulager mitema ya ba autant mususu bazana kana ngai pasi ozo abungisi muto ya lingaka obe bungisi mutu moko aza special mutu moko ya munene na kati ya vie na yo pasi oto vivre nango esila nango te na kosa ote na biso ke pasi esila raté pasi wana esila raté
et comme on paye à Kalate chaque fois il renouvelle la quoi ya sika on a 2 ans d'expérience 2 ans dans un an maintenant le bana oboye liwa eza nzela na biso nyonso Nzambe apesaka ye pe mutazwaka tanga zwi mutu na ye to ana question ya tuna Nzambe te to yekola kaka ko vivre na pasi na biso to yekola ko vivre na yango mais epota wana si mukolo okufaka esila te wana za selonga ye na ona vivre nango esila te to yeba nde ko bomisa mitema na biso toza bato toza mabe na biso toza parfait si 100% toza parfait mais luko za la ta 70 80 sukola mutema na yo luko za mutema pembe luko za mutema pembe pour un jour okutana pe na Nzambe wana asali kona se beto kutana lisusu na ba oto linga mingi nkona tokena tokutana bona paradis tokende paradis tokutana bona paradis Nzambe apesa biso nyonso makasi ya ko vivre na batemps ya ba difficile oyo Nzambe apesa biso makasi ya ko yeba ya kotambola na se ya moi oyo tika ki mutema mabe ndeko mutema mabe futaka te mutema mabe efutaka te yaya efuta na mote zala bien na baninga na kati ya vie na kati ya mokili otutu toza na poto nyonso tuso ata moninga aza na bandako soko obo travailler dire osombango osomba mais kosomba te ke ona lakisa pe ngape na osomba non somba po ozonida yango poza nango besoin somba ngo poza la investissement ya yo na bana na yo po investir na vie na yo na ya bana na yo kosomba ngo te po lakisa mutu ondenge ya sali ndako na ngape funa saka ndako na ngabo non ona za ki mutema mabe wana za ki mutema mabe sala ngo po ozaki besoin ya osala ngo ah ndeko na nga sepesi nga tika nga pe na bongisa na sala bwe sala ngo po na bongo eboto mutema mabe te po efutu eloko te nyonso to vanité de vanité to kufa to tika ngo alors que eloko eza na kati toza kala kwa enveloppe lettre eza na kati yango na Nzambe za ngo besoin nzoto te nzoto epola bile ya bakusu nzoto epola o eza na kati na yo yango na Nzambe za nango besoin alors to sukola ngo to bongisa ngo to sukola o eza na kati na biso to bongisa ngo soki mutu aza na besoin ya aide aide ye aide na mutema na mobimba po oza na besoin o aide ye nga asala yango ata nazwa bato basali na nga ingratitude eza ndenge na ngai eza ndenge mama na biso basalaki apesi biso héritage yango ya mutema munene nga ta mutu olobi na mpo na nga osasi ngo finga lobo epa na nga osenga aide na opeso okamwa epeso na moyo na nzela na opeso mbote okamwa ata na aide yo obengaki nga mpona aide yo na aide yo ozongisenga ingratitude ya oza na nini osalelanga nini eselo te mais lobi so obengi nga na yebiso lo moko na aide yo lisusu eza mutema Nzambe apesanga ya munene mais lobi te ke naza zoba elobi te ke naza zoba eza mutema Nzambe apesanga yango namonaka toujours na continue osala bolamu po bolamu na nga esunga bana na ngai tamso un jour nakosa tamso bolamu place moko na bosana meta naza te mutu amona mwana na nzela osouffrir par exemple ata ah mama bongo asalelanga boye mwana ona pesa talipa bolamu efutaka to continue osala bolamu nalingi na bando sukisa na video na biso en tout cas nakotia eza memory en tout cas oyo atutani mabaku bolimbisa ngai oyo pe soko omoni ke ezosepeso te kotala ta mosusu sur motema pardon na bondela kotala te na tie video oyo mpona na partage mino bolamu mama na ngai mama na nkombo nzaki meya bato mosusu bayebe na nkombo ya Marie Claire mama mo bien mama bien ba oyo bayebaki play mama play mama bien aza osekisa bino bafani boseka bolembi bakamara na nga nyonso to balinga ya mama na ngai mpo bayebaki ye
et puis maman so ka sui aso ba camarade na adopta bango ko bala na ata camarade ya leki na nie douche bango nyonso tout balo mama so adopta alinga bango toujours alinga bango so bona mutema likamuna bango kotango lokwa kutu yemta bota bango ma biso za ki bon alors que biso peut ça makasi to ça lokwa mama so ndinga za ko exemple bien ya Hollanda ya wana otike la bino moi ba extrait ya ndenge tolele ya mama na biso na kolekisa bino keke photo ya mama na biso po naza proud ya la famille mama nanga naza na esengo wana ya la famille mama nanga po zaki mama malamu po na ngai po na biso na otike la bino en tout cas soko za mutu kokama kamute s'il te plaît kotate ko di ni tena sengi bino merci mingi batu nyonso to balandanga na Instagram na pesi bino merci na ba blog ape mususu ya YouTube ba komelenga na Instagram en tout cas merci beaucoup bolakisanga ke toza famille boyasinga bolingo na bino avec ngai batu nyonso to bozo supporter ngai en tout cas na zui message na Instagram nanga non nazwi ba message na ba bona continuer ka kozo ba message tina siko na phone na ngai merci mingi nzambe abakisa bolingo abozo linganga nzambe apambola bino abakisa bino obozo zanga bobosana te bosimba ba parents na bino bien simba ba mama tasa 100 ans azaka ka mama ozaka na besoin na ye ozaka la posa azala tano mona kai yangwana elonga na ozanga lelo yangwana elonga na ozanga appel ya mama nanga appel à manquer ou n'y surtout na zwa na zongo tant ça na musala na zaki wapi na eko ata na benga kai back mais na regretango pour 10 fois la mokoto bando so eze belé na zonga na zéro kelo na se retrouver na zéro par 10 fois la mokolo chaque jour na tika na zéro numéro na longola te na tika na phone na ngai mais comme mususu na ka passe pour ça benga mama na tomboli phone na benge kaka ata na kota répondeur ata pe répondeur te mais na bengi kaka na kaka ke na bengi mama merci beaucoup nazate na caméra pour na bandole la bino merci na le soutien na bino en tout cas merci na bolingo na bino na kata Instagram oyo ba message on na zui ya encouragement Zambe abakisela bino, Zambe apambola bino. Naza sur vidéo au kaka na semaine oyo. Na rosa makasi na kotanga tati les 3. Atata msupe lobby les 2. Na sa tout na meka kotsango. Zambe abatela biso nyonso tout. Soki nzamba alingi to kuta na vidéo oyo zoya. Bozala bien. Bye. Merry Christmas. Are you enjoying yourself? Look at all this food. Thank you. Enjoy yourself. Engengi nyoso awayo poni motema nanga tikana ngenga yawe yaboko ekatisaka bibale ezaya yo Yesu yaboko ekotaka tina motema ezaya yo Yesu liloba nanu ebimina monokote Bisika yo leki bile mono tsikali pona bikeke na bikeke Zambe nanga
nzambe ya bokeseni oyebi nyonso obataka esika moto asukeli po ayemba nzembo esika nazokende deja yobuti kuna obongisi nyonso nzambe na nzela yoche na moto natamboli na assurance elongi ya mosingala lokola libende bache na moto basololaki na yawe omonga moto nabemi yo na nzoto nangenga tetenge nini ye ongali nzambe yane otenga nanga aleluya yawe kozanga toli oyebi nyonso ozalaka na posa te babetela yo lisolo oyeba vi ya moto nani abelela yo asangwa e nani alanda yo akonga e nani achila yo motema yoka soni esalema wapi nzambe nanga nzambe ya bokeseni nzambe ya différence yesu bokeseni yesu salelanga makambo ya bokeseni ekoma lisolo akobeta nakelasi to na mosala ekoma témoignage avenu nanga bayoka sango fami nanga bayoka sango nzambe nanga asali ya bokeseni etikala sango il est vivant Yoshua yesu ozana nyonso nzambo ya ngai soki azana nyonso nga mpe nazana nyonso kati na ye I love you. I love you. Misikana kosukela nani akokomba ye Sinzamba zanga ndelo Yesu Sinzamba leki moto na nyonso Bongo lisolo ya vinanga Nani akoma yango Nani akokyotia mwa Ebongo ndokia loba nini ye Yoka zenga zenga Kiss like a comet. Mapo nakokite, nakokite, nakokite. Nazoimba po nakokite, nakokite, nakokite. Natangwa likambo, batalelaka ami, basusu, baparents, et la science anango. Kanangeza différent awa na betisa atamaye ningani nanya bwakayo natila yo motema natila yo motema natila yo motema nangai natila yo motema itumana ngabundolo ngai natila yo motema Sabarote kote langa natila yo mutima
Pona ndoto na lotaki Baini nga pamba Bateki nga na wenze Natikali izole Na kweisi Goliath Basupsone nga ye Balobi na envie Kiti na ye o Na kimi masumu Bakangeli nga porte Bolingo esili Nazonge pa na piso Kobengo benga nga ye Ekomisi nga cible Oba imilie nga ye Souviens-toi de moi. Oh, Natila yo motema. The action she performed will always be in our hearts, memory and life. It's hard to accept that you're gone, but I know that you're watching me from above and guarding me as my guardian angel. I love you and miss you. I'll never forget you, Coco. Natila yo motema Saba ote kote langae Natila yo motema Kama ki best friend of mine Usula nyoso Tukitaka shopping misombale So mwenye na loka tikina sumbilite Atunga uwe mikole za lakite Nani oto Oma sumbi ya bala Umwe tusiki Men Above all My mama loved God so much, more than anything in the world. Mama tufungie, atusomesie, lobi kusengere, ala mbifufu bole kuseki. Saba ote kote langaye, natila yo motema. Even though we may cry and be down, your love for us will be our strength. By faith we shall all meet again in the heavenly places. Our family will be whole again. I love you, Mom. Celui qui croit en moi vivra même s'il meurt. Seigneur, on ne comprend rien. La personne est morte déjà. Mais le Seigneur dit, s'il a cru en moi, lorsqu'il vivait, alléluia, même s'il meurt, il vivra. Bitumba Kongo bundolo ngango Lotieli yo motema Bitumba Ecclesia bundolo nganga Lotieli yo motema Natila yo motema Natila yo motema Natila yo motema Nangai Natila yo motema Natila yo motema Natila yo motema Saba ote kote langae Natila yo motema